Mobali fo yeba yango, omoni basi baokima bino. Yeba kosiba mwasi na yo, osala ye babilo mo bozocaresser. Omoni mabele, mabele bakenda nango mbangu mbangu te, eh? Osala babilo mo boye, eh, ozwi misapi, otya na mitwa mabele ya mwasi. Mobali aza daa na likata. Nalinga sikoyo ntongo bavandela yango wana, eh? Navandeli yango vraiment sikoyo, naobalusa boyebi nde babinaka kamulangu kamulangu eka kaka boye. Bino boke mosika, ekozwa mpe na chambre te, kaka likolo ya divan boye. Nalongoli yo no pantalon na chemise, natiki yo bongo, na bandi olia yo mbanga na sisi. Nazwi sikoyo na bandi omasser yo likata, napakola ata mafuta moko boye ntina mabindi, nazosise yo. Basi basisaka bino bakosa. Mwasi fo oyebaka mpe kobalusa. Opesi papa masoko, koma yo safeti masoko wana ozokoka kopesa yango te. Opesi, fo pesa masoko. Opesi, ntango opesa masoko, nayebi so mobali kuna osiba osikoyo na nsima, esalaka elengi. Nayebisa yo, maboko ya mwasi ezalaka makasi makasi te, faut tendresse. Ntango osimba, osimba mobali, oye osimbi ye, hein? Osimbi ye, nayebisi yo, fo oexciter mobali. Mobali baexciter ye, kolingaka te. Bwa ndako moko ndesi bamariés bovandi boye, ozela mobali abanda te. Neti nga Gusta La Rosa, so naoki posa e kobukana no te, nalongoli eka bilamba, tobandi yango wana. Ye vraiment na ye, c'est Gusta La Rosa libanga na Instagram. Donc nayebisaka bino, bosangana boyo ebele, bokoka te, parce que na mystique taka mwasi ya pembe, hein? Salutation nanga vraiment à Jean Bilongo esika aza, babi caméraman moko afilma, filma, filma, eh, Aristote Mopoi na Paris, ami à moi Paolo Kitunti de Bundes, tata nganda ntaba, hein? Totikela bango mpena misuni. Nalela bino ya dega. Émission na ngai vraiment ndenge ezobanda, nayebi ke bino tout monde entier bolinga La Rosa, eh, na Château Rouge, ozwi France, Belgique, bango tout na Braza. Nalela bino. Mon ami Olish Makwaka Nyama na Morana, autrement dit Libora Ntame. Lelo vraiment toye, lelo naolobelela balesbienne, balesbienne oyo bazalaka omona, eh, bazosala bolingo, baosibana mwasi na mwasi. Vraiment nayebi te, eh, bandeko na nga balesbienne esika baza, vraiment ba coup de chapeau ya na ndenge mabe te. Tosolola par rapport à par rapport. Nayebisi bino, eza ya koyinda bongo, ezalaka te. Ngai motu lokola nga Gusta, eh? So navandi na lesbienne, osanga nini? Parce que aza mwasi lokola nga. Nga nalingaka vraiment likata. Omoni likata ekota nde ekota, vraiment naoki sentiment nde na verse yango. Omona balesbienne mosusu bakóma kokende, asombi eloko wana forme ya likata mpo asiba mwasi na ye. Eza vraiment na sens te, eza vraiment na sens te. Yango naoyebisa bino, bos'abonner na Lolango TV. Lelo eza koyinda, ntina olakisa bino badémonstration nyonso vraiment, eh, kaka ndenge ezalaka kaka, ntango ovandi na mwasi, mobali na ye na kote na bino. So ovandi na mwasi, fo yeba ocaresser mwasi, eh? Mwasi alingaka basimba ye, eh? Ntango ozosimba ye, obandi so kocaresser ye, obandi na mipende vraiment, eh, ndeti ngai nalinga mambo bolingo boye, eh? Nakutani na mobali moko mpe boye, ayebi bolingo. Obandi na kocaresser mwasi, bacaresser mwasi tout doucement, eh? Ntango ozocaresser ye, point faible na biso bamama eza na mitwa mabele, eh? Mwasi mpe aversaka na caresse. Mobali fo yeba yango, omoni basi baokima bino. Yeba kosiba mwasi na yo, osala ye babilo mo bozocaresser. Omoni mabele, mabele bakenda nango mbangu mbangu te, eh? Osala babilo mo boye, eh, ozwi misapi, otya na mitwa mabele ya mwasi, eh, moko vraiment banda kosise ye, vraiment ozofiba ye libolo, esalaka bien. Comment ça fait ti yo okeka pa lesbienne, omona te kosala eloko te? Ok, pas lesbienne par rapport ya quoi? Parce que mo, ya quoi? Mobali aza daa na likata. Nalinga sikoyo ntongo bavandela yango wana, eh? Navandeli yango vraiment sikoyo, naobalusa boyebi nde babinaka kamulangu kamulangu eka kaka boye. Bino boke mosika, ekozwa mpe na chambre. te kaka likolo ya, ya, ya divan boye. Nalongoli yo no pantalon na chemise, natiki yo bongo, nabandi olia yo mbanga, nasisi, nazwi sikoyo, nabandi omanse yo likata, napakola ata mafuta moko boye ntina mabindi, nazosise yo. Basi basisaka bino, bakosa bolingo nde eza wana. Kofu boyebana to bose caresse, esalaka bien, bokangani mpena nzoto, eh, okanga ba ah chéri, non, ça va bongo, eh? Faut kovandela likata papa pene, ozoningisa yango likata na ntango ekotaka na kati, eh? Faut mwasi libolo ezalaka moto, so eza moto ya propre, aokoto cave kitoko. Eya na basi mosusu basokolaka na bango mabolo bien te. Nayebisi bino, boza propre lokola mwasi lokola ngati Gusta la Rose na propre. Donc na nde botalanga na YouTube wana, so yebonaka mwasi ya propre. Taka Nzambe alingaka bato ya saleté te. Vraiment, mwasi faut oyebaka mpe kobalusa. Opesi papa masoko, comment yo safeti masoko wana ozokoka kopesa yango te? Opesi, faut pesa masoko. Opesi, ntango opesa masoko, nayebi so mobali kuna osiba osikoyo na nsima, esalaka elengi. Nayebisa yo, neti ngai mpenza boye, balifuni yana nakokaka na ngai yango te, nakokaka lifuni te. Bakotisa nga heure nyonso na lifuni, parce que libolo ya mwasi, yaya, eza lokola ezalaka na elengi moko boye. Ntango nafongoli makolo, okoti likata, tala kosiba na ya kitoko. E nayebi ke na bandako bapapa bino nyonso boolanda nga, boverse nde boza wana. E basalaka bajete na bolingo. Nga nakoki ezwa lesbienne te, nakozwa ye te. Babiloko mosusu ezalaka nini? Ozwi Nestlé, osopeli mwasi na libolo, na kati te, na misuni na biso wana, osopi na mito ya mabele, oye osopi awa, ofongoli sikoyo mwasi makolo, obandi kosise ye kuna na se, ozosise oyo mati, eh? Osala bilo moko boye, mwasi esika azalaki akoka te, akomi ka ah non, ah, sa eh, mwasi babi maboko fo bomwa nde maboko, maboko na ngai esala tendresse ebele. Maboko ya mwasi ezalaka makasi makasi te, faut tendresse. Ntango osimba, osimba mobali, oye osimbi ye, hein? Osimbi ye, nayebisi yo, faut oexcite mobali. Mobali baexcita ye, kolingaka te. Boya ndako moko ndesi bamarie, bofandi boye, ozela mobali abanda te. Neti nga Gusta la Rosa, so naoki posa e kobukana no te, nalongoli eka bilamba, tobandi yango wana. Vraiment, so topesaka baémission na biso ya YouTube oyo, topesa yango mpo bacouple change. Ebele babenganga la Rosa nde oza wana, opesa mpena mateya no bien. Ezalaka kaka te faut olakisa motakala nde bamoni osalaka émission makasi, mwasi apembe boye, nalakisa motakala ya na sens te. Mais bomona scandale ti sibaka mwasi kitoko, eh? Ntango ozosiba ye, eh, moke na ye na ralenti, oke na ye na ralenti, eh, mobeti odobe ya mbangu mbangu wana, ozosiba ye mpenza ko esika azalaki ayoki sensation. Mwasi mpe caresse ye, caresse lito ya papa, eh? Olobele bamonge teme na litoi, frère ayemba yango ti maloba na yo adorable, yembelaka nga ta na litoi, nakoya kobanga esala moli molimo nzoto vie nanga. Frère egola bacoup de chapeau esika ozali. Mwasi apanzaka makolo, mwasi atikalaka fixe te. Donc mobali amatelaka kaka yo, ozala na baposition mosusu te. Or baposition eza ebele. Okopesa mobali lisoko kaka ko mopanzi, eh? Opesi yango kaka koya koti, obeta bilo. Tala bino bosakana na louange, surtout so ozalaki mobali oyo omoniki alingako mingi, sala ye babilo moko bwake mpena mpa mwasi mosusu te. Na sens wana ezalaka bongo. Papa mpe ntango ozosala, osiba mwasi na lifuni, faut oyebaka mpe liboso eza okobeta ku moko na nsima, mais liboso faut mpenza ko, eh? Obeti mwa mwasi ku moko. Nayebisa bino biloko oyo na bango, mwasi na mobali so bosiba na luka mwasi averse nanu. So otiki mwasi na sentiment na akoka te, yango etindaka akei akutani na mobali moko boye, likata kitoko. Abandi osala yo. Mwasi okima mobali parce que yo ozalaka minene. Ah te, nga na mobali, mwasi aboya ngai te. Non, obanda orate basi mpe kaka bongo eh. Eh? Surtout nga nalinga bafiba nga mito ya mabele oyo. Ocomprendre, ntango ozofiba esalaka bien ya makasi. Mwasi komemaka mobali kaka te na bazuwa. Omema mobali trop de zuwa, okomi osala yango na bande moko boye, bolali likolo ya mbetu, okoka kutu te. Olateli ye pantalon jean, olati elamba mwa makasi, mobali ata tie liboko boye akoka te. Kanda esukaka libanda, sobo mokoti na chambre. Mbetu eza sacré. Mbetu ezalaka vraiment sacré. Mbetu nde bomona yango wana. Eza sacré makasi. Soki okomi na mbetu bolingi bolala na mobali na yo, lala na robe de nuit. Robe de nuit wana yaya, pona yango eza transparent. Olali mutakala, okolala no kutu sans caleçon, kolala na caleçon te. Lala bongo bio otie string. Surtout so bwa bino mbale ya mo batu obetela papa. Esala bien makasi. Ozobetele ba tour. Tango amona bongo o excité. Ya des fois omona pe mobali no mosusu akangela akangela no kanda po mibali mosusu baza lokola ba mike. Akangeli yo kanda kaka boye na eloko mpe omona ya mokie ya grave te. Mama, yo nde moto oyeba nde nini okitisa mobali na yo. Kaka jour wana fo luka bosiba na bino mbale. Bosibana pena bino mbale, tala lakisa ye ba, ba spectacle mosusu ko ozobaluse pena ozodobe mobali ozosiba ye. Non, basiba ye bongo te. Akozala ke na ye pena pa mwasi mosusu nayebisi bino ah, esimba te. Toyeba nini tosala, tozala vraiment ba professionnel na makambo ya bolingo. Ocomprendre, tozala vraiment ba spécialiste na makambo ya bolingo. Kolingaka te okangeli mobali no kanda akei otiki epe akei libela. Non, mais c'est faux et archi faux. Nalela bino penza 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 ya solo baye ya ngai esika boza. Gusta la Rosa yeyo libanga na Instagram. Numéro na ngai eza plus 243 99 35 22 707. Plus 243 99 35 99 35 22 707. Yango wana vraiment Jean Bilongo esika ozali ba coup po monde entier oyo balingaka la Rosa. Je suis là. Naza na pona bino makasi. Bosabone na Lolango TV, babi Lolango TV nde makambu. Toye mabe pona Lolango TV. Tokoyoka te. Monde entier mikolo bobengaka nga vraiment Gusta la Rosa libanga na Instagram. Bobakiselaka nga mayoka pa. Nayokaka te. Nalela bino ya dégâts. Goodbye. Merci.